Nyonso tokosala, Jésus Christ mokolo mokili oyo, il a été combattu. Donc biso mpe tozala combattu. Bakokosela makambo, bakoniokola oyo na makambo oyebi motu na makolo te. J'ai vu yo menacé na makambo oyo oyebi te. Yo osalaka mambo ya presse oyo, mais bake oloba na makambo mosusu. Donc ndenge moko ezalaka ke, mais bien yango eza nini? Baloba makambo mabe sur yo, mais bakuta na mabe te. Donc Bercy, au départ, ntango makambo ya prison, ocontribuaki, oaidaki quand même na makambo ebele mpo abima. Oboyi kozwa ye, mais qu'est-ce qui a fait que Héritier enfin? Kozwa ye te. Nalingaki Bercy asala choix na ye ya bien. Ezala te kaka orchestre nanga parce que toza bien na ye, to parce que naaidaki ye na likambo oyo te. Nalingaki ye te. Wana ekosala problème te na Héritier Watanabe, na frère na ye Ferre Gola? Parce que pas frère oyebiki esimbaki te. Donc Héritier, ntango azwi yo moto ke no, eza kocréer lisusu problème moko entre yo na frère na yo? Non, nga nde na banda orchestre na ngai, natikala kozala problème moko te na Ferre. Chef de, aza na chef d'orchestre na biso na Maison Mère. Après, lelo aya président monene ya groupe, akambaka bato ebele na orchestre ne wana. Bato ebele nabeta na bango musique. Donc par exemple Mark House azalaka na biso na Maison Mère. Ntango so oyebi te, mais Mark House azalaka accompagnateur na baflamme Kapaya. Donc voilà, c'est quelqu'un que moi je respecte beaucoup. Le reste, moi je calcule pas. Eza que j'avais compris que Bercy peut-être kuna aza na chance te ya kozonga kuna. Bon, napesi mpe chance azala na biso. Oza mystique banda na banda koyeba bacriminel, bakangi yo lelo, lobi batiki yo, ezaka yo. Donc seke oza na relation, oza puissant. Merci mpe na soutien na. Mais elakisi kaka ke bana mikili, bana monde entier basam baza bavictime ya succès mpe na bango. Ntango moko boye succès meme ya makambo ebele, bocomprendre kaka ke so moto ana bandi komata makasi, Satan bundaka mpo akweyisa ye, mais Nzambe mpe akotika Sam na biso te. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kata. Ndeko mama, tala ndenge okóma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Veve Basolution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo. Mère Veve Basolution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo ototisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Veve Basolution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Veve Basolution, batika yo e. Du nouveau au Canada. Ya sika eye. Bana Canada, Palme d'or, Carotino, huile de palme raffinée riche en vitamines A et E, rajeunit la peau et fixe le problème des yeux. Carotino sans odeur, ni fumée, ni mousse. Produit de Mwanamboka Yulu Connexion, déjà disponible à Montréal. Pour tout contact, bobenga na ba numéro oyo. Palme d'or, Carotino, ekangi masolo. Okoki kolambela yango misuni, bandunda, nyonso ekoleka kitoko. Bamama, mpo na belubu na bino nyonso, bobukana te. Ezali kitoko makasi mpo na kosepelisa papa mpe libota mobimba. Palme d'or, Carotino, eye. Eloko ya mwana mboka, toujours kitoko. Palme d'or, Carotino, l'huile de palme qui nous convient. Palme d'or, Carotino, ebongisi elubu ya bamama e. Carotino, kitoko makasi. Donc voilà, bonsoir chers téléspectateurs, vous êtes connectés dans le site number one Elengi ya Congo avec Sam, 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 Sam Kazadi, le nécessaire. Donc de retour en forme avec force. Donc toza awa na Rotana Hotel, place un boss Roger Kalala azobala. Donc azali mutu oyo abala vraiment leki propre ya tete ndai. Toza na papa chéri JB Mpiana, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Aza kobeta concert. Donc na asir bomonaki yango na télé live, ba musicien ebele ebele. Mpe toza na Héritier Watanabe, moto na tembe. Biso tellement tokendaka partout, yango toye mpo tolakisa bino quand même image mpe toyambela bino quand même Watanabe, tobeta mwa masolo eza ebele. Mbote mingi na l'honorable Mwami Rajabu. BM Bernadette Masengo, Nicole Zaïna Mvwama la force tranquille, puis bino tout ba fan ya Sam Kazadi, boza ebele, sans oublier Cisco Mulongo, agent FIFA, puis l'homme fort, très fort, Cash Money Manik Chipoki. Hein, puis ba fanatique na nga, boza ebele oyo bolinga Sam Kazadi, nayebaki te. Donc na mwa makambo oyo eyaki vraiment, namoni ba message, bobengi bengi ba journaliste, oyo abengi koto oyo, oyo abengi koto oyo, kaka mpona souci vraiment ya koyeba Sam Kazadi na bino. Sam Kazadi vivant, en forme, toujours très combattu mais jamais abattu. Donc merci mpe na bapartenaire Adam Luzolo, merci na ye moko moto ya mbongo ebele, ye asolaka kitoko, vraiment aza très très fort, les boss des boss, Eric Mandala, ye vraiment bafandaka calme mpona kobwaka ye, mpe leki na ye Ardo Mandala, sans oublier les patrons Abed Achou, Rotana Hotel, Place Toza. Donc voilà, nazoyamba Héritier Watanabe, na poser moi quelques questions oyo bino tout boza komituna. Donc voilà, Héritier Watanabe oyo abetaki concert makasi. Donc félicitations, Héritier Merci. Watanabe. Toyaki lobi na Kazadi, les criminels. Félicitations. Les criminels les plus suspects. Est-ce que ondimi que Sam Kazadi aza criminel? Yo oza mystique. Banda na banda koyeba bacriminel, bakangi yo lelo, lobi batiki yo, ezaka yo. Donc seke oza na relation, oza puissant. Merci mpe na soutien na yo. Alors Héritier Watanabe, concert oyo alobi Mais elakisi esimbaki kaka ke bana makasi. mikili, bana monde entier, basam baza bavictime ya succès mpe na bango. Ere moko boye succès meme ya makambo ebele, bocomprendre kaka ke so moto ana bandi komata makasi, Satan bundaka mpo akweyisa ye, mais Nzambe mpe akotika Sam na biso te. Watanabe, makambo ya bien so eza, il faut kolobela yango. Lobi obeti concert, namoni nga moko nazalaki sur place, namoni population, bapatron ebele oyo tomonaka. Donc mobilisation. Ezalaki scandale ya dollar. Bamusicien bainvité bazwaki ba 3000, ba 4000 dollars, otalaki yango? Namoni Tutu Kaluji azwaki 7000 dollars. Te, tika mambo akomba Tutu Kaluji wana, mon premier, nga nabika bainvité. Alors événement réussite, stratégie nyonso osali mpona concert wana, mpona komobiliser, tomona plein, bato ebele? Non, quand Dieu bénit, il bénit, le reste ça compte pas. Nzambe, loboko ya Nzambe eleki makambo tu. Donc bato bamokili bakoboya yo, soki Nzambe atie loboko déjà. Alors Héritier Watanabe, mpona likambo oyo etali Abidjan, Abidjan eza mboka oyo mwa producteur na yo azalaka. Oyo eza la première fois ozokende kobeta concert, mais na 100 personnes, pourquoi autant de personnes? Wana makambo ya badonateur na la team eza kotunga te, donc tokokozango. À part ça, nazotuna question moko eza très important ya Bercy, mwana oyo aza epa na yo. Donc Bercy, au départ, ntango makambo ya prison, oto ocontribuaki, oaidaki quand même na makambo ebele mpo abima, oboyaki kozwa ye. Mais qu'est ce qui a fait que Héritier enfin azwi? Kozwa ye te, nalingaki Bercy asala choix na ye ya bien. Ezala te kakota orchestre na nga parce que toza bien na ye, to parce que naaidaki ye na likambo oyo te. Nalingaki ye te. Wana ekosala problème te na Héritier Watanabe na frère na ye, frère Regola? Parce que pas frère oyebiki esimbaki te. Donc Héritier, ntango azwi yo moto keno, eza kocréer lisusu problème moko entre yo na frère na yo? Non, nga nde banda na banda orchestre na ngai, natikala kozala problème moko te na frère chef de groupe. Aza na chef d'orchestre na biso na Maison Mère, après lelo aya président monene ya groupe, akambaka bato ebele na orchestre ne wana, bato ebele nabeta na bango musique. Loka par exemple Mark House, azalaka na biso na Maison Mère, ntango mosu oyebi te, mais Mark House azalaka accompagnateur na baflamme Kapaya. Donc voilà, c'est quelqu'un que moi je respecte beaucoup. Le reste, moi je calcule pas. Eza que j'avais compris que Bercy peut-être kuna aza na chance te ya kozonga kuna. Bon, na PCP chance azala na biso. Après retirada, donc générique ya makasi, Héritier, bato mingi bareprochaka toujours na générique. Non, Héritier, barumba kitoko, tout ça, générique vraiment ya butaka te. Est ce que ozopermettre bafanatique tout oyo to balingaka Watake tour oyo bakozala déçus te na générique? Non, bakozala déçus ndenge nini? Ambulance aza na tia makambo evandi. En plus Bercy mwana ye susu, tobeta générique ya ambulance, après tobeta sous générique ya Bercy mwana, okoyoka kaka nde makambo ekende. Biso tozotravaille, c'est que plus important eza mosala oyo. Donc topesa bato ya koloba bamambo ebelebele bana, mambo ya basi bizeti. Donc voilà, ce qui est plus important eza nango tosala musique yango bien. Nga na okende miki déjà dans 2 jours, tosala clip ya générique ya ambulance lobby. Dans 2 jours je fais Paris, après Paris j'irai à Bruxelles mpona mambo ya ambassadeur suprême nanga de la paix et de l'éducation. Changala wetu Philippe Changala te kokende te naza na yo dak nazozelo donc ba Philippe Changala bato ya dollar ba mbongo eza wana donc wana bato ya mbongo zwa ye ba Philippe Changala wana bato ya mbongo bato bana bato bakenda kogere bambo ya diamant na bourse ya Bruxelles bango nde basalaka ewata. Donc comprendre, donc voilà, comprendre que makambo ezokende bien, makambo toza nango pepele, le reste ezosenga nango maproblème. Héritier, c'est vrai, lelo makambo ezosimba, mais bato mingi bapesaki yo confiance te ntango omemaki na maison mère. Ah, ye vraiment esili, mais lelo quand même tozomona oza parmi bamusicien, oza musicien oyo aoza amema bamusicien ebele na Poto mpona concert oyo quand même esimbaki te, mais ozalaki déjà na kati ya balance, makambo tu bachance, makambo ebele. Héritier ezosimba, ezosimba. Nani okoki kopesa merci na réussite ya Héritier Wata? Bato wana bakoze direct kuna, direct zelanga na yo, ok, na genre, mais nga na okɔta sikoyo. Donc voilà, donc moi mama na kuna nga obeta yango te, c'est le temps passé. Sam Kazadi, ce qui est plus important, bozoki bamikili batracy tia bakei, faut to travailler, to vivre kaka bien, le reste ça compte pas. Na nyonso tokosala, Jésus Christ mokolo mokili oyo, il a été combattu, donc biso mpe tozala combattu. Bakokosela makambo, bakoniokola oyo na makambo oyebi motu na makolo te. J'ai vu yo menacé na makambo oyo oyebi te, yo osalaka mambo ya presse oyo, mais bake oloba na makambo mosusu. Donc ndenge moko ezalaka ke, mais bien yango eza nini, baloba makambo mabe sur yo, mais bakuta na mabe te. Tant que yo bakuti na mabe te, baoloba na mwa mabe, baosala bacampagne na mabe mpo badéstabiliser, ça compte pas. Oh, merci Héritier Watanabe, ozwa autant mingi te. Un mot par rapport à Roger Kalala. Roger Kalala wana makila na nga wana, frère na nga, donc toyaki tozotala makambo nyonso ezoleka bien, donc tout pepele, yo yebi. Merci beaucoup Héritier Watanabe moto na tembe. En tout cas, nazwaki quelques minutes awa vraiment na Rotana Hotel. Merci na Élysée Madiam na Bruxelles pe na Tete Ndai Maboko Bonko, Roger Kalala wetu, Moïse Amnani Poche Muzindo, patron ya Fiesa Metro Bar, Sam Kazadi nazongi makasi, musala ebandi. Merci na baencouragement na mino, merci na makambo na mino tu. Numéro contact ezongi, mais je na numéro moto moko te, bokomelaka na +243 82 39 974 p Facebook Sam Kazadi le nécessaire. Merci na bino nyonso, boza tellement ebele, nalingaka bino makasi. Donc natali motu moko nalingaka makasi, Philippe Changala, motu moko bien pe l'homme fort, très fort, Yaouli Moucheni Kodamboka, le patron Eric Mandala. Merci Sam Kazadi. Check. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Hey, Tracy Mbelenga pro kata.